Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba masolo ya kwanga botikela ba teke kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela c'est H Money bine ko papa ne ko mama yo oyo ozwami na mikili ya poto olingi otinela famina yo mbongo na Kinshasa c'est H Money agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino yope oyozomi awa na Kinshasa olingi otinende kona ombongo na mikili ya poto benga bisina nime oza komona agence CH Money tosalaka mikolo nyonso.